Dann? Hat doch mal jemand diese Kondeza blessa life. Dürfte ich auch was zu essen haben, Echt? Vater? Nein! Putz meine C'est vrai ça. Et bon, bah, tu vas m'en attendre. Life les hands. C'est qui bandi. Oh. Putz! Vater, bitte, dein Fuß stinkt nach Gott Est-ce und que Soße. is that life? Tu es dans life. Baby noch immer Vous le finissez pas mon Ein ami. bisschen Fischbrei. Ja! Vous c'est qui a life, hein? Look at the hotel life, hein? Kana mikana. Non, comme beaucoup. Alles mies. Eh, is that life, quoi? Ouais, life, mutako tiko, is that life? Kuseka? Yana kuma no bokoto. Bokoto. Baby hat befürchtet, dass das Eh, como passiert bokoto, hein? Spencer? Gibst du mir 5 Minuten, dann bin ich um. C'est vrai, hein? Ich habe bereits eine halbe Stunde da unten darauf gewartet. Yeah, dass life. du endlich Bule fonde kommst. dinga no mwana. Was soll das Itu hier ma überhaupt? kutiko. Das ist eine Live-Show. Bonjour, est-ce que t'as vous avez diminué en volume? Vous avez noté sur les Wer ist fenêtres. dieses Weibsbild? Toi diminué en volume. Bonjour. Bonjour, non mon belle. Belle Bachir. Votre bakotiko. Bonjour Belle Bachir. Belle Bachir, bonjour. Bonjour. Akoumi, allô, c'est qui est bien, c'est qui est là que ça. Oui, bah tu vas continuer ça tout. Bonjour, voilà. Nakota live Facebook là. Bato baloba kaka mama ira no kota no Facebook te mama ira no kota no Facebook te en tout cas vraiment le na kota tato sur la ta maman qui est na Facebook eza bien pour ngape na Facebook na kota ngo pamba te temps ezala raté bande ko musala nde makamde ti be na uti na système na OK sous. Bonjour Belle Bachir nzamba pambola o. Bonjour famille, bonjour. Na mona bino vraiment kala makasi na Facebook. Et on a sepelé tout sur la maman qui est na Facebook. Et ben de quoi Facebook. Na habite au Facebook bazar ba ki musala. Et ben na kututi mais na mona quand même moi ba tu bazar on tire na moni ndeko. Delphina, maman Delphina, nzamba pambola yo. Bisous, bisous maman Delphina, nzamba zonk c'est la bino ya mingi. Toso la kama mukie na Facebook ezalaka bien un moko so na uti musana na lala ki mukie na uti la mukakalate na zo pema après na okende susu ma belle Diamataye en tout cas bonjour chérie nzamba kanisela bino bon na kota Facebook mingi te nde batu baloba mère na kota Facebook mingi te Fanny femme de valeur merci beaucoup. Na kota Facebook mingi te ezate ke na kota Facebook mingi te Facebook eza ya ngai bat mera soto comme na Facebook o répondra te soto selo demande mi et la sera pété kondimi biso na on appelle ebele Facebook ezali ya ngai to sela ngona papa donc ngana papa mais ngana za pas trop Facebook sozo comme na Facebook yo so kanisa ke mama irene taza si place ezara supengati ezara na tam sungati papa mutu merci beaucoup. Donc, c'est ça. Bah, tu m'as tozo bengo, tozo na téléphone, te merci papa nanga, berger pépé, mwanza, nzambalo la apambola yo. Bah, remarque, elle est qui trop. Maman ren to benga ko to zoko na téléphone te to comme na Facebook ozo sala sine te donc ba tu bazo benga vraiment ebele on a sala ki émission moko na tsaki numéro ya mama Tazi Vita Imana mama Anastasie azali porte-parole na biso na ministre Vérité TV na ba soko zwinga te benga mama Tazi Vita ekozala lipamboli opesi message pane parce que ya ko benga ta minuit aibe horaire musana nga bande comme so mama ren ozo yamba te ezate ke na boya ko yamba batu numéro ya téléphone na komara iza yangai Facebook bozo komela eza yanga bien que nga na kota Facebook mingi te bande komi baza mo aso komela nga na Facebook azo pe ba réponse azo peut-être nga na répondre eza kanga te papa na nga pe akotaka Facebook donc kambwezana na kendara pe musala ndeti boy na uti na lala ki muke na uti kola mukana bongami nazo kende lisusu botala via poto ndengeza donc eza facile te bande ko bazo nga te ba betsa ma vraiment di bakute eloko na sepela ki ko yebisa bino yangwana en plus bozo déclarer sur maman Irene bata ba publicité na yo bazo yamba te non bata ba publicité na ngande ti mofa
na osa publicité ya mofande kotinda biloko kolia na Congo azawa na zo yamba na ye pe abi azo pe batu mama na biso pe mama Angèle na Allemagne ye pato tinda biloko kolia na Angola azo yamba batu Christian Farma Mundelo asala rapport na teinture azo yamba batu mama Benalikito azo ya batu bele Francine de London Olga Mokonzi batu nyonso na sala ba pipa na mo bazo yamba na bango batu donc eza juste na baki mbabi na mamera ni kotata na Facebook c'est vrai ngamolo na koti Facebook vraiment na zuita ya kotala batu basenga nga ba mi ebele bandeko na réponda bango te msusu ina ne passé ngabi bon ba message ebele ba msusu batika ba numéro de téléphone maman rappeler biso nga vraiment na za trop Facebook te bon moni ke na sa ba live pe na Facebook te nga na za trop mingi YouTube parce que YouTube permettra nga na sali ata na butu YouTube na ko sa vidéo ta na 1h du matin na tiki ba monter pa ya bana to papa lo ba kotinga na kepe musala donc vie nga ezala bongo naza responsable naza mama naza na engagement ebele naza na mambebe vraiment ya kusala donc c'est ça bon meka ko limbisa bande ko babi mama irani sala ngo pe na Facebook batu basenga ba mingi na Facebook ngabi voilà na oluka nzamba opesa na oleka na Facebook pona tika message na bande ko nyonso merci beaucoup bande ko nyonso ya Allemagne ya France Belgique Hollande partout obalandaka mama Irène en tout cas nzamba pambola bino la moni force des femmes na Stuttgart nzamba pambola bango za ndeko Allemagne tozani awa Niclette nzamba pambola bino bande konyoso diamata ye je t'aime bien ma belle nzamba mona yo bande konyoso tozana bino vraiment na Facebook bien que za moi bat bazaka mingi te mes messages bande ko bakoya après ba okuta ngo kaka nangaki pe kosola mukela ba mama nyonso ya monde entier na ba papa ba o bazana jeûne et prière ba o bazo kila bilei nazomona vraiment ndenge makambangi zo kendela ndetinga na part nanga bandeko bazo benga ngai pe mama Irène prière edeki mulai mingi ba mama bazo lemba non ba lemba nzambe te soro lembi nzambe vino e baby mutako yeko lemba nzamba zate na okosa bino te nzambe ko yeko lemba eto yo lemba nzambe yo nani nzambe balembaka ete tokanga makana esu mesi to bondela kolala kolamuka mikolo ezoke nango tokomi na fin de l'année bandeko nanga tolongwa na distraction nga kutu na uti kolala pongi bomwe elongo ndenge vimbi bako ba beti nga makofi na uti kolala na pongi mais tozo bondela ka nzambe tozo sala ka be fort ke musala po tozana po sala obiko ba mama na ba papa nyonso baza partout na monde entier o bazo bondela nzamba pambola bino tozala vraiment bon moko to koma bakoma kaka tokoma na biso bakoma kaka tant eza mauvais nde na lobaka Jésus Christ revient bientôt ata pokoma obeyanga mama Jésus Christ revient bientôt na sepelanga nanga na kombwango nge sepesanga makasi na okosa bino te donc to continuer kaka nzamba lola kopambola biso en tout cas esalaka vraiment bien makasi oh mama abino na baka mama Irène Masiendoki bolimbisi na bandeko baobenga baozwanga te numéro na nga yangwana kaka o esuka na ona 38 so ozinga olukina na WhatsApp ozwanonga bandeko batikla nga ba message na sala rappel fort na répondre ka bango donc etam sozo benga na za na musa na za boya mutu tant na sala chef na nga za yozo benga yozo penser ka ki ndinga mona appel na fa yamba nga pe na penser que so ba moninga musala pe e baby eska na zola rappel moi lipa yango na fona ba pe ko batela ngo bandeko nanga toza toujours na vie de près to kanga mana yesu masi nzamba lola otika bisote loko ekipa esumasi na nozwe loko elakite kotika nzambe te toza loko ba Jacob na okosa bino te tokangami esumasi ya loko la sio mimonisi yesu na nzela na nga soki lipamboli na nga na zuite na kotika yo te toko répondre nga nzambe bakangamaka ye si tokoti déjà tokangami photo za solution na ba problème na biso donc tokotika nzambe te loko si tokoti kaka tolemba te bandeko tozala bomoko tant ezana makambo ebele tant on a dit que tous aluka ba Jacob to kanga mana esumasi ya tokotika ete lokwa ça se présenter na pa na biso to ebisi nzambe ke ngade ande oye na nzela na nga o kotida na ndaku na nga obimate avant ma fotikela nga lipamboli na nga bande nga na sela ngo na banzamba lola na bomoy yango so to tanga mingi ndeko na on pesa bino ka vexer moto ke tanga na Hébreu 10:35 to mona nini o nzamba zo bongisa pona biso lipamboli na biso poto zo photo sa ndeni et ça la biso vraiment bien makasi donc na ngana bisa bande ko nyos banda mama Irène na YouTube o ba betaka ministre vérité TV ba mona mama Irène na betaka masolo ba histoire ezala vrai. Mais maman Irène to mon koza lo fundo ya mbara na téléphone te lo funda ngana nani o ayebite na monde entier que maman Irène azara na ba défaut nani posi elobama na réseaux sociaux ba lo fundo ce qu'on on tient pas na bino par rapport à ni eza en sens te elle brin nzamba pambola yo
nzamba kanisela la brune mama na Dylan kola mona wana moni oza na lini siko lufundu ndo tela bino ndeti na ndenge nini lufundu na kotia ya nini ngako mabele ya pamba lufundu ni na kotia ba o bazalaka kutu baza susu te bongo biso ba oyo eza likambo ata mama ira na sala kama ira na vanda kana ndako te pasi mbaka telefone pa kotaka YouTube non na la mukaka 6h na kei na zongi pe na pemi na kesu na poka o xa peke na bimi na zongi pe sutam su 22h 23h ton zo be anga tam su naza na musala bandiko nanga ba o ba benga nga samedi asola rananga yango na sala ke na le kaka na live chaque samedi à partir de 20h30 au Betty ministre Vérité TV au kutanga na zawana sans la question tout nanga au bengi to sola sans pe na likambo ngo passer message na o sola nanga so pour mera na benga ko na zwa côté soko kati na obengo na za lisola ko de peso na ozela na ozwa na sala ndengwana donc to meka ko se comprendre bandeko ba yebi horaire na musala ko la labrine ayebi horaire na nga musala yebi question na bi mama à peu près na ba âge na ba heure au pardon na ko zoyer donc c'est ça yo na ben na le kana Facebook na ko kana ngo sa live na Facebook ti yo bon moi na za kana nga trop YouTube na message na nga na ba live à YouTube chaque samedi na 20h30 na zala na nga kuna ba jour mususu na zwi na nga temps na sali vraiment émission na nga liso na nga normal na koti ici na sala ke fort lundi ti vendredi na koti sacrifice ki ata moko poso na koti spete na zoaka ba menace mais nous zo koti c'était pona nini nga papa so gen nga gali azolanda et ça la vraiment bien makasi nzamba pambola bino nga sepela na bino makasi nde bino bo sepela na nga nde bo benga nga nde to sola et ça la bien nde ko zo zwanga te ko betisa maliba kute luka ngai Luka nonga samedi na 20h30 yaka na live numéro na ngezaka na ngwana jusqu'à na 38 benga na yo global comme so lingi question ngotu na maira ni tout nano ezaka na ngo problème te donc c'est ça et on engana ibisa ba mourir na ba mourir union sans famille union sans partout na monde entier ba o balanda mama irene ba o ba sepela na nga pe na sepela na bino na osa na ngo lufundu pona ba téléphone te parce que si tu ministre Vérité TV soki lelo ezaboye ezapona bino ce qui si tu es à Bohémisque Vérité TV est à grâce na bino. Est à grâce na bino. Ndeka bo benga bo pesa ba conseil na ba sel na nzambe bazo soutenir sur na ba prière. Ka na koti na Facebook awa. Kaka na Facebook na ebisa bino makambele kaka na Facebook o ya minene na ko sabino ti. Na Facebook o. Yom to landanga soko yeba Facebook mote ya Berger Pepe Mwanza Bersali. Kota na okuna kende ko senga mi. Berger Pepe ate ya kasango malamu na Facebook. Defanga azana musana landaka Berger Pepe na Facebook. Sango malamu ete ya maka awa bandeko nanga na okosa bino te. Toza ba problème ebele na mabota. Si tu tiens to sur Ernest téléphone, c'est bien. Papa Alain Kano nzamba pambola yo. Si tu tiens trop de téléphone eza malamu ndeko nanga ezape mabe. Likambo eza na tango nango. Tango Facebook ezali. Tango obeta masoya YouTube ezali. Tango kobondela pe nzambe bandeko nanga ezali. Bino ba Jacob boza kote nini mutu deja nzambe se na ndako no tika bima po anini kanga ma tikele lupamboli na yo avant bima fo tikele ya yo ça veut dire que si to kotaki et si déjà to koti bande ko si ba banda ki prière ba to 40 jours si ba koti yo lingo lemba po na nini olingo beta libaku po na nini ndeko nanga et si déjà koti mama Hortavie bilaka nzamba pambola yo. Et si déjà koti, otika pourquoi? Jacob, yo bongo na Yesu Masia. Nzambe pene na nzela na yo, apesi yo makasi ya ko se décider ke nga na okila. Okoti si de na kati ya ndaku na yo. Obandi déjà ko bondela na yo ngozo bolembu moko nga na otika te. Lokola déjà koti na ndaku na nga. Nzamba ko bima te tia ko tikela nga lipamboli na nga. Ce qui a tike linga yanga sima ko bima eko mama mokonzi alobaki akende potongo elingo tana bi mokonzi ko bima te sumasi atike langa lipamboli nanga avant bima. Ma copine Gisèle nzamba pambola Gisèle Kamango nzamba zongselo ya mingi ma chérie
merci beaucoup nzambe akanisela bino nyonso toza na ligne namoni bichi mimi nzambe amona bino vraiment bandeko nanga tolemba te toza na baproblème ebele bandeko po to niveau problème à santé eza na mboko yo problème à santé ndenge eza na mboko bandeko nanga ozwa ide te awa na mboko oyo so benka mutu mama boni enga litoye boni enga mukongo enga lipeka ngali bumu toza na ba problème na benga banzuta ngwanzu banzoto banveloppe oyo bandeko nanga eza na ba problème à santé bato poto ba na problème à santé na okosa bino te biso beta masoto za baka mususu mona ndeko mo benga na bela na sala oba maladi makasi boy ndeko nanga soka zolo beza mawana nzambe eza mawana nzambe na okosa bino te yango na lobi na bino totanga na biso ka Hébreux 10:35 vexé na pesi bino ka na héros yango na to partage ensemble nzamba lola opambola biso bandeko nanga totika na biso ko na gauche na droite totika na biso biloba loba totika na biso bitonga tonga totika na biso bifinga finga tant eza mauvais tu t'as na mois de décembre on a okosa bino te bato musu ba ondima te ke ba na décembre ba ondima te otokoti na décembre ngo muta ondima te ka comme na mois de décembre pourquoi atali banda to bandi ane o na janvier to koma na décembre ndenge batu bakeyeli surtout Facebook elo na banga ko Facebook ba die ba repose en paix ya nani oyo na Facebook eza trop esika na zao awa omonaka mosi kitoko ya nani oyo osali biso boye pona nini repose en paix awa bat ba repose en paix so teli photo mo anniversaire to bembe total ka blombale fi batia za anniversaire to bembe tango la so ke za anniversaire te bembe batu ko kufa donc année eza ne moko ya pasi année ya ba choc année ya ba problème nani ya kolinga avanda ka boye na buzoba ka na bulu yeke kaka nani tant si to ebi ke Yesu masi akufela ki biso na ngomba ya Golgotha na loba nze mona linga ambulebele to salela kinde satana bwebi nze mbwana lele oyo kola fongoli biso miso bande konanga to fongwa mimisu to vivre na ignorance makasi o vivre peno tela ko biso na simu bala muteza na elote bo mosna na niveau nanga mosna niveau nanga ozuna pe mo bala mutu ko sa o ba pena leski na niveau nanga te fo chéri moi sine to ma belle makamnyo sur ma baby pe rola tate salité mo bali ya mutu ozui mais yo trouvons normal ozobaki ana niveau na yo te donc yo ndongo mo bali na ye yo ndoza niveau mo bali na ye bandeko to sela ki satana to yeba kite to sala ba makamsu na viso abike lelo irani bandela ngo yo kankele o linga o sala ngote so balakso ke vino yango ko linga ngote ba so mo ki ba photo na banga bo mwana na Congo yoka ko sa photo na Facebook te mais za yo tango za mo mukiti bona ki mukolo ki mampwani eza loka ba vina biso to sala donc to sala ba vi mususu mo bali penze ya mutu ko zui yo sa na osala ekobo meteti o lancer défi que moi sinanda ko faux chéri ngana leki ya moi sa niveau na ngate na osala vie nanga mais l'autre lo bango souté peto ko sala ngo pe lisusu te pona ni to yebi to moni mingi to yoki mingi to teya mina mukilo so yo teya makate ndeko nanga otikali muto abongo pe lo bokonza ekolo na ndingite kokota po mingi to mona se na tango efongoli biso miso surtout biso ba o ndetinga nga pena mwa mtu fa fingi nenga au finga penza otali pena bi pena nde munoko eza mune boso ndo finga muto na finge penza pona pena mutu na ko finga pena mutu sepe to kute to bunda penza mutali ka bi ya nani wakufa ya nani wana ndenga zalaka azama tata mosa bitumba azanga pelote makufa na banga na nzambe pona ebilobi na mateto mikitisi nzamba otombola kaka nzambe otombola ka tokanga mana ye to tikete loko si to yebi eti to ozali pambolo na biso peto obikisa mana kombo na Yesu tant eza mauvais ndeko nanga courage mtozo bondela osala pertité so kondi bakonda kaka toleki pe munene mingi
Soko baby ba beba kaka ndeko nango obonga babongisaka nzoto. Mitika bondelaka nzambe. La brune courage, on est ensemble. Nzamba opeso makasi bandeko nyonso baokila bilei na beglise nyonso parce que na ebi na temps o bandeko nanga mokili eza ya kotelema. Mokili eza ya kolamuka. Mutu nyonso beglise nyonso ba programme ezali ba mbebo nyonso komi biso pembe. Beglise nyonso bazo bondela, bazo lukelonga Yesu Masia. Ba orphelin batikali trop na mbula oyo ba veuve baleki mingi. Ba papa bakufi batiki bana, mibali bakufi batiki basi na ne oyo 2020. Donc 2020 miso pena batu ba kei net na film 2020 année ya ba problème. Année o mutu nyonso na vie a otika la obosa na ngoti. 2020 otikali na mauvais souvenir, mais ba o bazape na ba souvenir a bien na 2020 bazali. Souvenir a bien batu na 2020 eza mingi babongoli pe mitema na ne oyo. Ba circonstance to kutami na mingi babongoli pe mitema na ne otozali. Yokani na ne omtobeta to loke bila na ngano eleki bien zate azali. Mutu mo baza na Yesu Masia malgré tout ba pandémie ba problème nzamba azo ko élever kaka. Azo ko élever kaka. Kana ne oyo. Yokani na no kuta mtepso ke na so mapango na ne oyo na tongi na ne o malgré tout ba sale ezate mais atosele kalba na biso mkie na ndako bazali pe na ne oyo. Bazali bato o témoigner bazali. Ba o basali pe sengo na Yesu Masia ba yambi Yesu Masia lokwa mokonzi mobikisi na ne ba bongoli mitema bazali. Ba o baleli pe mingi na ne o bazali. Ba nebele batikali ba orphelin. Mibali mingi bakufeli basi ba veuve batikali ebele. Maman nanga fifi ngalula bonjour ya chérie nzamba pambola MKD nzamba mona ya papa ni bokas kasongo nzamba pambola bino. Baza ebele. Eza ne moko do na yebite tala mukindenge komi ba masque na passe ba masque quand on monte ton ya ba kombo ya ba griffe mutola ta masque Versace ya Louis Vuitton ya Gucci ya Nike ndetinga na oke na omi na bloc sport ba Adidas ba Nike logo to boya meto sela ngosko ya ba kombo jusqu'au au niveau donc pour que comme connaît na téléphone à concorder ce qu'on a beton ya moi Nike pour payer ça bien logo to boya mais tout ça, on se pèse, on se valeur. Donc, c'est que toi, on a besoin d'en haut. Le bateau va comprendre dans ce qu'on a dit à Molimo, qui n'est pas Yesu Masia. Pour le toi, sur les 8, sur les 9, tous en mois de décembre. Ceux qui nous ont balingi, dans quelques jours, tu as côté Mboula Sika. Si tu as sur l'angana bino, yo Jacob, nous avons se présenté qui n'a bon moyen. Tu as le Jacob na kibunzambe. Pour signification Jacob et kendarama bandenge bele na kibonzambe yo Jacob nzamba se présenta ki na ndako na yo na vie na yo tango lobaki na nzamba tikilo lipambo lino est-ce que batikila ki yo obi otika ki nzamba kende na ikaka ndeko nanga toyebaki na biso te ke Yesu azalaka na mokili lelo nzamba fongoli biso miso nzembo na yembaki totika nyonso tolanda nzela na ye ndeko nanga vie eza na ba réalité na ngoti na teza na tina tobetaka tolo te kenga na leki ye bato baleki biso bazate bakenda bato baleki biso bakufa to mikitisa eza mtu muso mona fingi ofingo pena ofingo otali pena bike o pena pe ofinga pena ndeti pa ye nengo ye pena ye aye mosa nini yese pena fingo yosko sa nini accepter kaka ekufelite e komami o pena longite et qu'on dessine au peu dans mon Congo, que solo blanc ben non mona ki ba finga ki oboete otiki mais lobite koza yuma vérité lobi bongo to banga nzambe courage na famille nyonso ezo kila bilei bande kwa Congo bande kwa partout na monde entier na que ba prière eza na ba église ebele kangi ba prière pour la fin de l'année to sala ngote poto banga liwa pasteur akufa kasambela ramiko nyonso ba pasteur bakufi na pandémie toleki bango ne lokote bon baza écoute côté ya bato pasteur akufi muto kenda kopesa mikumba no dadi no kenda otikla ba problème akufi na pandémie yo lekie na nini yo kutobanga kwebi ke dadi ya muta mabondeli so na zuma problème na kimara pane pona ba conseil mta prière pona makufi mais yo zotika to sambela te pona robanga liwa
Po liwa yango eza nzela ekomema biso epai ya papa. Toza ba pèlerin na se na tango oyo. Vouloir pas tokufa. Mukile sala mabongo. Mais tango tokokufa après liwa toza na vie mususu. Vie nisko toke kosala. Après vie oyo. Vie ni toke kosala. Peut-être osambela pona obanga kokufa to osala berere. Batu nyonso bakufa ezate ke baza ba pagano. Bana nzambe bakufa. Mais liwa na ye nzambe muta permettre yango. Toko kufa me toko kufa na liwa ya mungunya te. Liwa ya maladi o toko kufa nango te po yango tozo bondela. Liwa ke satana eko zomba mba toko kufa nango te. Mais toza na kati ya bisi nde mama Michel Chabana yembaki moto na moto akokita na re na ye. Mais are ozo kita eza destination na yo ou bien ya yo te. Po mingi bazo gâcher pe ba vie na bango moko sanke ba miyeba. Kozanga botosi, kozanga koyeba, kozanga kosenga. Vi na yo pe baby. Bande konya so bozo ki la bilei partout na monde entier. Nzamba lola pesa biso makasi. Nanya obenga nga ye, nana obenga nga. Wow. Muta obenga au katela nga live. Wow, nakati. Pona sa na Facebook, obenga na Messenger. Ya ona. Voilà, ndeko mwa benga na kati. Kalate na otika na nga bino kolanda ngonga. Pofona bima na ke musala Edbrin na obengo nzela comme d'habitude oyebe horaire nanga. Merci papa nanga Jadon Fumu ya Zélande. Bonsoir papa Jadon Fumu. Ah bonsoir vie nanga oume la pese nanga la reine Vani ba bisou ebele na kota ki juste moi live na Facebook ya muke pona oswana famille ndenge bazo déclarer ke babenga nga na yambarate. Na yambara téléphone te mama irene zo koma lufundo zo yamba téléphone te nesi bango kenga koma bele ya pamba lufundo ani na osala eza likambo tan likambo na likambo eza na tango na ngota ya téléphone ezalaka ta ya Facebook pe moko koti ezalaka ta pe ya YouTube ezali ta pe ya kolambela bana pe ezali ta pe ya kokipe père ezali ta pe ya kobondela nzambe ezali likambo na likambo eza na tango nango. Donc c'est ça, bandeko bozobe yango ozinga te tika message, osenganga mi na Facebook, leona mei konti batu mususu e komi na ngokutu koboya. Po batu basenga ba mi baleki na bango ebele. Ozomon. Donc e komi na ngokutu koboya. Donc nzamba pambola bino courage na mabota nyonso toyi kampiko na mabonde linde na lobika toka ngama na Yesu Masia mobateli malamu tant vraiment eza mauvais tant on lobaka Jésus Christ revient bientôt na yebisa rabino ezalaka silogante ezalaka vraiment na ka ko rappeler batu ke Yesu Masia kozonga na bokondi ezali histoire te eza vraiment vie auto ko vivre ke mwana moto akozonga ate umeli suka suka koko kisama ndenge na lobaka ndeko na ko kota distraction te o changer nzamba sika sikala kana nzambe na kala o yebi akufela kipiso na ngomba ya Golgotha o tala kate na film po wana eza film o vandisa na mutema ye wana nde Jésus Christ de Nazareth l'homme de Galilée ye wana nde ko simba na libota no mobimba tobela nzambe Masia batela biso na mabota na biso mama na biso eme makiese nzambe apambolo mamundibu nzambe apambola mamundibu voilà nzamba pambola biso nyonso partout ozali toyika mpiko na mabondeli esalaka vraiment bien makasi nde na yesu bandeko nanga to partager na bino lelo Hébreu 10:35 to tangango eza na kaka verset moko ekosepelisa biso to tanga ezalaka vraiment bien makasi move na ndako po fongo pe bible na yo otangi pona opesa nzambe merci na nzela ko tanga nde tozokola biso ba omi tozaleka ndule na oke musale écouter yango na yango mais er moko oti écouter ki pasteur Herbi moko tokoti de la foi moko ti bostra okoti ko tuzoyoka ba parole de Dieu et ça la peka bien. Et ça la bien makasi kotanga pe ya moko ezalaka vraiment bien prophète Moïse amisi nzamba lola apambola yo donc c'est ça aza prophète Moïse amisi aza prophète na yebi depuis kala na ndenga Congo na kuta na ye na sane pe mission mingi na Congo prophète Moïse amisi nzamba lola kanisa na mondo na ligne donc bandiko na ngana ebisa biso ka partout to yikampiko e moko fungoli bible na oke na moi Hébreu 10:35 na otangi ka pona okumisa nzambe moko ti ba prière obondeli temps eza mauvais fin de l'année eza na ba problème ebele ndenge bango basala ka bilan yo tanzo bana sala bilan na vie na sende batu musu ba osala pe bilan ndenge na bango pona kokanga ba porte na biso bandeko na tolongwa na distraction efutaka te neti biso to sala ba distraction ya ba façon nyonso na vie mais efuta nango biso peloti ok pesika moko bo sali pe n'importe quoi ozomona pena ke nzamba osala nenga pe lote mais comme ina tambo moko mapona selo bwe na obanga po nzamba omonanga
ata muta moninga te me nzamba omona nga po na robando kosa nanga bino na kosi muta omona nga te po muta ebinda kuna nga te muta ebusa na nga zate me nzamba lola omona nga o konta asuki ya mutu na biso donc to banga nzambe Yesu masi azozonga mokileza na makambo ebele ano ezane moko ya pasi to tikala suko kutana na boyete na vie bandeko mingi balobaki mulili kokota na mboka tolembaki ba message na WhatsApp surtout na mois de février to bandaka mars ti na mai tozwi ba message moko ba prophète ba prophétie ba mama prophétesse ba sasi biso ba panzi biso bitu mulili kokota bosomba ba bougie balobi na mwa oyo soki nini ekosalama toso mukolo Yesu masi akozonga eyebani te ndeko nanga milengela mukolo Yesu masi akozonga eyebani te mutu ayebi yango azate na se na tango oyo na okosa bino te ndeko nanga toza lokola peuple na kati ya Bible bazali ko vérifier makomi tozo kosa ma trop na nzela ba WhatsApp ba message tozo kosa ma trop ndeko moko ya Yesu nzana moni nzamba lobi mulile kokota na 12 bobi mate batu musu ba kotisa ba maladi na musala pa bazobanga mulile ekute na musala mulile yange komakiti pona olakisa batuke tolobango biso mo nzamba kosa te soki alobi non etikalaka non po aza nzamba azaka mwana mutu te soki alobi oui ne etikalaka oui bandeko tolongwa na distraction tolongwa na distraction nazokosa bino te mama Odette mbongo nzamba lola pambola yo tolongwa na distraction mwana moto akozonga tozala na biso basi ya mabondeli tomikisa biso nzamba lola otombola biso lokumu efutaka nango te na fin de l'année bandisu bazala soki ablessa mutu moko akoprofite ka na fin d'année sika koya kosengele ba pardon ndeko nanga sengaka no pardon butu na moi epa nzambe bongisa relation na ona mutu osalaka ndeko nanga papa na biso jadon fumu ya Zelande mabe ko hésiter te ndeko nanga bongisa relation na ye kozelaka te le 31 décembre na robenga été wana ba pardon ya ba sentiment to ko tambula sika na kota ke mamutu te za ba sentiment eza ba sentiment batumi bazana ba vie wana ya senga pardon na fin de l'année n'importe quoi bose sumasi na février na ebise biso ke sumasi ozonga décembre et comment ma wapi ke so ozonga na décembre et ça la ma côté ni yo sala bato mabe na janvier février faut aussi encore ba pardon na décembre pourquoi ndeko nanga to kumisaka décembre to fetaka yango po ekomama bongo na calendrier bato nsu ba fetaka pe bona na avant biso na ba pays musu bazali bandeko tolongwa na distraction totanga mingi na nzela otanga nde tokola na nzela koyoka nde tokola mokili sama na liloba na okosa bino te totanga mingi toyokaka o bazolobela biso tokopambola message na elaki bino lelo yango oyo napesa courage na bamama nyonso no bapapa ya monde entier o bazokila bilei nzamba lola pambola bino vraiment eza bien makasi en tout cas papa j'adore bongo na batu en tout cas c'est ça décembre eza mwa moko eza nango mwa moko normal mutu nyonso akosenga ne pardon bien sûr mais to sala ka te ke to senga ka pardon na décembre non eza bilobele eza n'importe quoi eza en sens te oui bongisa ka relation na mutu tango nyonso po mukolo liwe kozo eyebani te biso na Allemagne tozana ndeko mo mbala kendaki musala kufi na musala boyokaki yango na Allemagne awa eza na mutu pa lalika apongika kende kolala kokende nyonso yangwana et surtout nani oyo mususu po mona pandemie ezo kaka brisque okay pe 2-3 jours otiki pe mokili nzamba linga bato na ye tozala bato malamu nzamba kopambola biso mingi donc elo na ngana sona bino yangwana c'est maman Irani Masendo qui identité ya Bundes encore une fois bolimbisi ndenge bozwa bobenganga bozwa rangate boyebaki maman Irani asalaka benganga tika message soko zinga te soki na yoki yango na ko rappeler yo mais on kotaka Facebook te ato tie photo batu bazo aimer yo commentaka te oui na répondaka so na monya en tout cas na tiaka pe nga pe na aimer bomona quand même na salisine mais na comment na ko éviter Facebook pona nini awa eza kaka repose un peu yana nyoyo nzamba zwa molimo na eza mingi na Facebook et puis na zana na tammi na Facebook te na tammi na YouTube
Soko est samedi na 20h30 na ministre VT TV toko sur la numéro de téléphone ezara na sala ka live chaque samedi à partir de 20h30 na sala ka live bat ba ka na ba sujet na bango ba mi bengi maso na beta so benga ka samedi moko mi beteli pe solo na ye na 20h30 ye moko boyine mama ira na beta ami beteli na ye moko parce que ba histoire ezala ka vrai. Donc c'est ça bandeko Tokeba temps eza mauvais, Jésus-Christ revient bientôt. Totika mabete bako limbisana, mutu moko asala o mabe limbisana oka kesa na ngeloti. Ndeti nga na par na nga batu nyonso basala nga mabe. Na kalkila bango te si na limbisa bango. Etira likamba bango na nzambe na bango. Ke na kangela bango likamba na mutema na zara na ngoti. Na linga kutu biloko ante po na zana ba problème na vie ebelo eza yanga moko privé. Ona kopesa mutu ozolanda nga te. Ce qu'on a sur ne muninga na bakisa bande konanga kilo charge sur charge dans kokate na zana ba promesa ke fona bisanzambe to bongisa biso mibale na zwa su ya na tie simba te oh grande sœur nanga nene tindonga la mwana papa na ngai nene tindonga la nzamba lola pambola yo wana vraiment grande sœur nanga propre nene tindonga la na Londres nzamba mona yo na zana ba problème na ngai o esenga ke fona bisanzambe asunganga tala na ebisa bino moni poto toya poto mboka makambo ebele ona bailo to koluka na poto na tozwate poso tozwa kamba si tozonga lokwa toza biso tozaka to yaki koluka na tozwate poto eza na ba problème surtout na santé nazokosa bino te bata poto ba mitungisa mara trop na santé o mboka ya maladie ya sucre tension ezawa cancer ezawa mutu nyonso kobenga lelaka ba douleur mama bonye etika no yemo etenga makolwe nga mukongwe ngwa litoye nga mutema batu balelaka ba pasi na mboko oyo bandeko nanga est-ce que mboko ovanda pa na distraction yango mutu nani azangi pasi sera la litoye te la zolo soki zo ete misu mutu nyonso na potelela ba pasi wana na oka santé toko tasko na éducation bana tozo bondela pona bana biso éducation bana ezo bongela ezo bebela peka na mboko na poto to kesko na bitumba famille ba lien famille ba singa ya famille nyonso to vivre nka na mboko sko ndeko na mboko va na distraction pele yango na efsem lo mona debi na kaliza ki ozwi mobala moto obeta tolo na sumo ba na ok na nge pa ite moi sa niveau na ngata oleka ngate banexio sa ozonga dodo trouvons normal que zumo bala muntu ale ozien nko po leki moi sa muntu wana moi sa niveau na yote mais mobali na ye moko na mabe ya moi sa ba wita tam su kongo même temps aux yeux les devant que yo leki ye moi sa non c'est lote po leki na niveau to lobango mais les autres muninga zumo bala muto mona ngo salité mo ngapi nazo makao mibala batupe salité bakatela nga ba air na benga rabo comme be ngo salité mayo poleka wana mbule bele to salela kinde satana to yebaki na biso te ke Yesu masi azaka na mokili lelo nzamba fongoli biso misu vedi ke to tika nyonso to landa nzela Yesu masi nzela lobiko yango na okoso te ndeko nanga kozana Yesu masi eza bien makasi mutukuta dutete kozana Yesu Masia eza bien makasi bandala otina ti na okosa bino te elo no ebisa bino kaka goûter kaka loko aso kota ki na nzela ndene ebisi bino ka ba Jacob botika yete te otika biso lipambo na biso tozana kombo na Yesu Masia bien makasi oyebi bien nzambe pona ezani tanzo banza ebola mo nzambe lekebele bandana okotala ka janvier ti leo décembre combien de personnes bakufi na pandémie yosko to na Facebook na menicho yo vivre ngana o vivre est-ce que yo nanga to seli ndeti nzambe nini yo nanga to seli nzambe nini ngana yo to seli nzambe nini poto ko matilelo pandémie zo batu boza lebele oke pe musalo ozonga po nini ezwa yote po yonde nani yonda bramo po bonzela ki nzambe mwana mbeka yonde nani opesa ki nzambe nini wako misoti lelo na décembre bisika to uti za musika bipato soki to komi pembeni to uti na ba mois sko to tikali na ba jour poto 6 années ndeko nanga banda ko sala bilan ya vie na yo
nini ya malamu yo sali na ne oyo nini yango ya malamu ndeko nanga oyo sali na ane otozali 2020 so ba cimetière ko kebele be ko kunda batuti mais na ne oyo bolamu nzambe mingi babongoli mitema na okosa bino te kembo na lola ba fete sala mebele na ne oyo mais bato babongoli mitema mingi babongo nango pona ko banga liwa bazo banga kokufa mingi babongo nango pona ko banga kokufa mais to bondela nzambe pona obanga liwa te ponzele ko mabiso epa ya papa yangwana liwa toza ba pèlerin base na tango oyo to ba likinzela vouloir pas to okufa mais to bongisa kati na biso to bongisa bomoye na biso mama Florence ekolo nzamba pambola yo to bongisa bom to tika lolendo kozala pembe za kozala kitoko te kozala mwinde za kozala mabete kotia perike eza te koza kitoko koleka bato non bato baza kitoko na mbongo koleka yo nanga bazali bakufa bakota na sama bele boti kovea na sisa non bakota pe na sama bele batika bomengo na bango pe bana bakoka pe ko enjoy na vie na bambonga mama bango te bomengo ngo pe bunga nango ka bongo sko yo nanga lolendo ni to sala biso ko mabela pamba ngai ko mabele ya pamba lofundu ya nini bwebi nzembo wana osala lofunde bele po anini nanga po yo ndo leki nani yo leki nani poza na lofunde bele bongo to nani aleki yo posela ke orgueil makasi eza pasi eza pasi ndeko nanga ndimo bimano yuma na miso ya bato ese lote eza lokwa muto vivre na ba illusion ti muto moko ya kasi era nga na lekio na boye tikala ka libo na litama yo muto zanga mais muto azolo ba na lekio atali konti na yo te peut-être yo lekie mais yo loba te eza lokwa biso ba oye pa Yesu Masia mutu mwazo ya ko matelo ya ko sakana yo selo nyonso yo mikitisi tamso la ponge kitoko na butu ozo pambola mapena ba façon moko boye mais mutazo na ba orgueil peut azana azolo baka po mukile mona ye po toze bele na mukito viva bongo surtout na nzela Facebook na nzela YouTube na oko sabino te na statia WhatsApp ebeta biso na ba faute ebele ozo yaka pona ko faire voir mutu ke yo leki na Facebook eloko yela yangwana stati no ka fula sa mutu ke yo leki mais na vérité likambo ozala bongo te osi ba mbongo zo compter eza mbongo peut-être ya yo te mola sibatu ke nga na za nango siko esala pasi na beta lisomo na site na nga fimo na France na mobile ne basomba lopango pona lokuta ya camarade na bango donc ande na za nanga boye na okosa nanga se nanga mama Odette mbongo ke mama Odette nga na otonga na ma campagne nga mikolo mama Odette deux fois te mama Odette nga bona nzoka na osala elo te mama Odette akongo yoka mawa ay bambule belonga na saliawa na Hollande na Londres na États-Unis na zotonga te pona nini irani muteka lobi na Allemagne azotonga nzoka na okosala nga mama Odette na beta solo wana mama Odette ke pesi courage esika na liaka 20 na liaka ta 12 na bomba ka ne fils kata 8 kaka po irani kutu mtesi mananga na Allemagne azotonga na se bambule be na mboko oyo mama Odette bandi ko bomba aye ko beta lisolo irene bino nzamba pambola bino bozona bino bisika bien na ba ma campagne nga na bombi na zulu pango na mo 17,000 ya ndambu kaka na bumbu wana omonika entre shaba wana birmania sosa na zulu makishinga pemba ndambu ya esunga ngata pona bana mama Odette yo sombi ya ndambu ireni na banda tabo etala ko leki na nga so tonga mbala monga na ko muté mabe pona mama Odette mwana mni chance ko nazo auduma mama Odette mutazana na ida osomba te yo muto pesie pona lokuta na yo vantar ki munene ki bolit omoni mukinde zo tambola ndeko nanga mukile ya mabe
To biso toza mukito ya mabe. Ya mawe. Vous comprendrez? Donc na kosa kananga yo na Facebook so na lati nga na leki ndeko nanga libande ya katite. Mutakwelo ba chaussures rebelle. Ayelio ba robe biloke bela yelio na Facebook. Na ba photo lelo na snap so kangiale opetike o ma farben couleur so benga farben. Tant muta o mona oh ma belle sœur BBC nzongo mama na ma mère double ah moi ça no que Elias nzamba pambola yo. Na okosa na nga na Facebook viwa na no like sabino yango te nga na za nango. Skota na okosa mama de tike nga na tonga na ma campagne mama de tane ne lote. Kande na okosa kose bongo abandi pe ko bomba tanga sombi ya ndambu na bumbu ayeko ebete na songa na tonga na manka pa na yini mama odeti mbongo kenga mna efungule timtazene ndiba ayengo sani lote na vinga na ebufungule buzoba na ngati ngam na beti mabe orgueil kimunene nana lingaka mikitisa baleka ye surtout na Facebook nani siatia photo na file na mututo na jipe toboka po ba finganga awa so na matina tonte kanga dadite na otia te e bongo awa eza bongo Facebook statia WhatsApp YouTube mboka mabe eza bandaka olala ka tongo midi pokwa te betele bango ali solo tika kende ya o moninga na se décida na losa live ka samedi na Facebook pour na comprendre que trop de live chaque jour mabako ekomaki na vie na se retirer ngabité pour na sauter bien faut na penser pourquoi tu monsa ba life na moko na ba problème et ça distraction nzamba lingité na sa ba life mingi na YouTube na sala ka samedi les restes na bet ka so na normal na kotisi na vandi oui pourtant na bandi ko sa ba life na komi na ba tak bombo et là ça ke nzamba o lingate na continuer nzela wana eza makamsudo na posa ke luka basali na nzambete photo sosola ngo biso moko na loba eloko moko rido a temple c'est pasuka. Rida temple pasuka yo poza ndo okoto kepe ko luka mabonde no ke luka pe lobiko na yo moko yo pa mosali na nzambete oui yo pa mosali na nzambe yo zela kapo na benga papa na benga daddy asambela pona nga oui mosali me fa sambela pona biso za musana bango baza ba berger oui mais ça na ba kam sous que c'est présenté mosana en défense avant obenga mosali na nzambe poto sala ngo foni fote ba ko bondela poto yambisaka bango mopanga po ba yambaka moto yo lani na butolo ti ndoto ba ofina yo ba okango po ba soda yo sambela to zati tongo benga dadi na bino ke dadi na loti ndoto bo sambela ponanga la muka banda ko yambise mopanga oui na tongo ko yebisa dadi na lota ki bwemena bondelaki ko bate noti na la lobi na benga dadi ka so okendeti okende reda temple c'est panzana to zala basi ma bondeli to sungana kana Hébreux 10:35 yango to otanga nde na ebisa kibino bandeko bazokila partout na monde entier nzamba lola pesa biso makasi kobe baba bongisaka kaka kokonda baya aka munene tinga kutanti kokonda telo munene bala bui nyos ba comme ba fito mo la japonaise ngabio ta l'avantage aux le munene bo moni nga Saoudi ta bon hein nga Saoudi toujours avantage aux le munene yango la bui na kondi ma fifi ngabi ma fifi nini kaka ilene lo tena obo ngabi tala Saoudi face à Gaïa ta bon to kanga mana Yesu Masia mikolezo kende nango to koma kaka kozwa bolembu te najiba audio ba papa ba bengi ngaya mama Irene prière ezo ume si la nango nini si la te si la l'autre a les quantième to ba prière e bandaki le 21 l'autre a datini malembe tozo kende menzamba lola aosala makamba minene bandeko nanga masolo mingi na obeta mikoso bo comprendre beza ba témoignage masolo na obeta mingi na Facebook na ministre Vecté TV eza mingi ba témoignage mais biso na to pesité batu bazo pesa kaka biso pe na to pesité biso nde bakoba to tindela rabino na WhatsApp biso ne to pambola mata lobela ka bino te biso ba Jacob ndeso se présenter la bombe na Yesu Masia obima te fotik na ngambi pamboli nanga ngana obimisa nzambe na ndaku na loyenge te loko asa koti na ndaku na Yesu Masia obima te fotika lipamboli lipamboli fotika la to na obima na mabondelo fona mona bilembo nga non ça grève de faim te po ningam na makoso na ngana congélateur na tilapia na pondu na wangila ponga nde nzamba wangila ngana wangila bomoko
wana bilei nanga chaque jour siko nga nana bawangila nanga nana bambala nanga mboma bilo nga aliaka yangwana sikoyo nakangi banzala nanga naoke musambe bonange kauka pamba ose présenter pa na ndaku na ngai anatiki yo nzambo bimino ka bongo tikino lipamboli te toza ba Jacob tolo bango butu na mo biso ba Jacob lokwa da to bandaki nzambe to tika lipamboli awa toza na kondima ba mama nyonso monde entier nzamba mona bino ba papa nzamba kanisela bino bandeko nanga kana ba 40 jours après oyo batu ba peseli bango bambonga mabala na okosa bino te net na film nga na okamwa maman asala 32 ans aux États-Unis dans le baki yango samedi na life nanga 32 ans abota bana ba bala ete ba pesela mbonga libala te ba oti ko pesa mbonga ba so ya 2 semaines so ya 3 semaines na lobaki pona nini Yesu atelemi nani akovandisa ye Yesu soki atelemi nani akovandisa ye mbule be tosele na biso satana toyebe na biso te ke Yesu masi azala na mokili lelo nzamba fongoli biso misu totika nyonso bandeko tolanda nzela na ye na okosa bino te totika nyonso to na nzela na ba prière au monde entier ezosala nzamba lola o manifester na bandako bato nyonso makambo ezosalama mwasi azobima makila lokola mai na minuit makila ebima mwasi na nzoto lokola mai sanki azala na ba periode akene hôpital babi ba mio mwana eza sute bungi nzamba manifeste bimi na nzela makila nzambe botika tembe wala baki talita kumi mwana patelemaki na okosa bino te sekutu Lazare mutu utakufa na ide abola tata kufi akomo pia kuna solo ba ko benge Lazare sort abimi bo mutu zana na maladie no okufite ba déclarer kaka que o timer moroboye cancer moroboye ndeko nanga simba kondima na Yesu masiya kosala maladie moko telekela rabiso onga maladie nange sali 20 ans maladie nange c'est 18 ans mi kotsaka na esprit mwana mwasi azali kotanga makila ayika kika mpiko tanga moni mokonzi na bakonzi abi 7 fois 6 tanga lobeka 7 fois 6 na okota na foule na osimbela mba Jésus Christ na obika pona nyokwami tanga lobea nyokwami seke maladie ezwaki bambula aluki lobiko na ndenge nyonso ekomama si mtabike na luki lobiko na ndenge nyonso na obika te seke déjà bande koluka ba traitement tant soupe banganga atambola ki déjà po 12 ans kotanga makila eza 2 jours te eza bambula mais tango ayoki kaka mokonzi na bakonzi l'homme de Galilée mwana mobala atuna batolingi na sala nini yo pour répondre na nina mona bimisu mone moni pe bongo yo mto ana maladie ndeko nanga zaka na kondima ka esiko kote l'hygiène ka l'église na bino parce que ba jeunesse belé ndeko nanga simba ka kondima na Yesu masiya l'homme de Galilée mwana mobala 33 ans au sala ko bateto komi na fin de l'année baki mbulo fin de l'année yango ndeko nanga na peut komi le 31 yango ta capable de ça appeler 24 appelle capable de ça les 23 appelle capable de ça les 29 wana kaka les 30 p asali poison nzambe tolela ba pasi mingi na poto ba malade leki mingi kola pambola bino pona patience pona fidélité pona confiance nde to sole longo na Facebook nzambe akanisa mingi juste mingi ko beta sete na bandeko bazo déclarer que nazo yamba téléphone te numéro nanga na pesa rabino jusqu'à na 38 ndeko abungisa numéro nanga akota na YouTube Betika ministre Vérité TV site na biso ebimana numéro nanga ezaka toujours wana soko zinga te tsela nga voice dès que na koyoka ngo vraiment na ko rappeler et ça vraiment bien makasi Renate Makana nzamba pambola moi ça va pas penser c'est que bien on continue en retard na comme nanga pe ko sukisa po yebi horaire nanga Renate fona bimana zoki musala Renate aza voisine nanga tozane pembe nde na oke msafuna le Canada kwa Renate Makana aza voisine na kutana ngane pe mingi nzamba pambola Renate nzamba zongiselo ya mingi nde na yebi sarabino bandeko nyonso bolandanga partout na YouTube na Bostra na Borsa Sepela TV bandeko balandanga kuna nzamba lola apambola bino
nde naloba kaka Yesu Masiya soki azongi te tokuta soki obina kotaka pe na Facebook na ndosala pe fort soki nazwi pe temps naleki na Facebook basola kaka c'est la famille nzambe apambola bino bandeko nyonso bozali na ligne kola azongisela bino ya mingi koleka ezalaki juste moi causerie lokola famille nde tosola awa tofingi mutu te topesi kaka nzambe lokumu topesi kaka bandeko bazokila courage baoyo babe baza pe na problème ya santé bazokoka kokila te eza pe problème te tozalaka bomoko na mabondeli kola Yesu Masiya akopambola biso. Sonia Paola nzambe amona yo wana tokutani mbala nsima. Bisous bisous, bye bye.